Bandeko, botala ndenge bamusicien ya Fabregas, après concert na bango lobi na Lyon, tala ndenge bamusicien bakimi. Bamusicien, depuis deux danseuse wana bakimaki, bazalaki na sécurité, batia bango deya sécurité déjà, bakengela bango na hotel, moto abima te. Babeti mpe concert, bamusicien oke, mutu na mutu azalaki na relation na ye, ayebisi ye deya bobeta na ndule. Babeti concert lobi, tala likambo ekomeli Fabregas. Bamusicien, après concert, bakotikoti mpe na bachambre bien. Fabregas mpe ake mpe kolala, bamaître batikali na porte ya hotel. Mais comme ezalaki na deuxième niveau oyo bota video wana, basaute fenêtre na deuxième niveau, basaute. Musicien moko kutu telefone ekwei, oyo bozomona wana, baki elokota wana, eza telefone na musicien moko, telefone na ye ekwei. Bango nyonso bakimi, okanisa bayokanaki. Eloko ekamisa bato, na drummer na ye, na drummer akimi, chef d'orchestre akimi. Sikoyo moto atikali musicien moko, animateur moko, Shomi. Shomi, après concert, azalaki fatigué, pongi nde mutu sikoyo ememaki ye. Ntango pongi ememi ye, baninga bakimi na se ya pongi, ye atikali. Donc na ndenge mikili ebimi lokola kidiba, koma yo ozofaze, oyebi te ke après ndule fo obendana, yo ozomema moto amona poto na décembre, poto badécorer yango na décembre, mais azonga te, azonga te. Papa, moto amoni poto bongo, nde couleur ya poto na décembre esangani na hiver, na nde badécorer mboka, ye azonga Kisasa. Ah, bamusicien nyonso bakimi, bamusicien bakimi. Bon, nayebi te Fabregas akosala ndenge nini na Shomi. Est-ce akoyokele mawa, yo mpe tikala, ou bien akozongisa Kisasa? Ah, toyebi te, toyebi te. Basaute fenêtre na deuxième niveau, tout la mwisi ya zaza, tout la mwisi, bamusicien batie poa.